kembo, kembo ku Yerusalemi. Kumbanza yongo, fuluzi tukembelela. Kembo, kembo, kembo ku Yerusalemi. Bana Kinshasa bazane sengo, ba mama Kinshasa bazane sengo moko na kanisi na simana biso ozoyo kandenge ba mama bazo ganga ba yoki sangwana bozonge ya papa avant ivene ko yebe na brazil siko to la force ça la ye awa boye ya papa ozale ko zira ye na maboko a kokungwa ma esengo tozala ngo depuis ya ko saka na tete ozozela papa na maboko a kofungwa ma papa na biso azoya depuis a Ya solo papa, tozozela papa makasi. En tout cas na Kinshasa to bandai kozela nzambe utakala. Lokola emo kwa zui décision, nenge papa représentant lobi ke mvola ici et telemi. Toyebi ete boye ina emela kabiso kimia, emela kabiso mapamboli, emela kabiso ba solution ya ba problème otozana ngo. To matebele na centre d'accueil. Poko yane tenga kute kinkamba yaki awume na kite deju akenda ki braze ya solo to tika laki na susi kasi to yebi pe kuna akenda kotela pe bana na ye biso to za bana kuna pe baza bana na ye tushuke na ye kule kwetu kuoka tanga fazila rilala 39 ans na shie ba mama ya kuoka tanga na shie tupatele baraka tukuna mchunga papa na shosho yote shosho ekoinda jurwana le vendredi. En tout cas, sango oyo akoyoka ete mukonza bule sa lobi ete vendredi. O mata o kita ye azali na mboka Kinshasa e pesi biso sango makasi. Biso nyoso tokozala awa na uniforme na biso ya mama mwilu moko atikala na ndaku te. Oko tikala na ndaku matali ye. Peto ya kana biloko akolia ebele. Toyebete papa kotambola kana bapaya bapaya papa ningaka te bapaya ne balala nzala biso ba mama nde tokolesa bapaya ya papa toya na bapondu toya na baloso toya na mamadesu nyoso wane kosunga biso sikutenga selo ya bongisi kuna azozonga na biso papa journaliste na mwingi na koloba te ebongo biso bakolo tata bakolo nzambe toyebi ke nzambe azakati na biso na tondi ande esengo. Pour Mikolebele, papa qui a sali 5 mois, na omo na ete, na yo keka na radio, na radio, na radio na zo kaye, tika ya, to zo zela ye, to eko inda wa tata, yo moko ebit, ne to mataka na avion, oko eba. Ndenge bakolo pa lobaka soko tenzika la mutu, o paso lero penze ke paso kana kime kasi mutu ke zo kaye, po to zo zela papa ma boko ya kofongwa ma. Ya zalinza. Nzambe tango ayaka ayaka na nyonso mapamboli kimia koboto donke tokosepela makasi tala banzoto na biso ekomi kolemba maladi etondi biso na banzoto me soki yako yakomi kaka nzoto ekomi sai sai na kanisi kutu jedi mingi bakolala na centre lobby po ozela tata mokonza bule bao bazala mosika bakokota centre lobby. Le papa journaliste est santé et linda. Et c'est mon avis sur la gata moutema, soto l'obito bimisango. Akuna problème, tout copale tayari papa. Nous sommes en train de vendre un coma à Siko. Pour essayer de ma casse. Na beach vendredi, bato bako tuna, likamoni neza awa. Nenge ba bakolo balobaka esengwa mubuti na sa mutema. Biso moko bakolo tata tozana esengo kuna vendredi. Putulo ekomata makale kotika. Pote wana azali nzambe. Oyo bayebi ete bayebaye yene nzambe molumo santu. Oyo asimi mokilio mobimba ezala maboko na ye. Ne tokolata pa journaliste tokolata mama mwilu. Maputa na biso ya mama mwilu kote na koste na biso ya mama mwilu. Kitambali na biso ya mama mwilu. Kote lipapa na yo po tozo na oyamba papa mokonza bule. Bongama na tongo. Okolamba soki na butu soki na tongo soki ernini toya makasi poto ya koyamba nzambe na biso komona biso esengo ya kozala nango nde esika tokozwa mapamboli kowuta bichu kuna papa journaliste ekezala nde somo moko alala te bana Kinshasa toya mpona koyamba tata na biso banda na beach ti na centre d'accueil Kinshasa ekozala koyinda mabe mokolo ma vendredi komate nzambe wa biso pasi mokimankanga nini mosantu avec aux hommes de la a outi nkambate ma outi Brazzaville azo ya Kinshasa na invité soye na lobani po esengo nga na za nango ndepesa ba solution ba problème na mazoya yakuwa mbote v quiz la pelle
Oui, le but est donc, il y a un peu de Yangalala, oh Yangalala, Yangalala, fuma longo wizidi. Yeah.
mokili a olongi.